Na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosanto batata pe ba mama ngonga ekoki to koka kosala sacrement lelo to sangani na paroisse ya Francfort na tina mususu te tozali na ba événement misatu tozali na ordination ya paroisse ya Francfort ya mibale tozali na installation ya bureau paroissial ya paroisse à Düsseldorf ya misato na tina na milulu ya lelo ya bokaboni nzoto ya tata dia lungana nkolo Yesu papa dia lungana kiangani atikaka biso depuis le 16 août 2001 na yango tokoleka na cérémonie ya sacrement tobondela na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo nzambe na biso papa Simon Kimbangu kiangani ozalaki na biso banda tongo okomisi biso na ngonga oyo na mawana yo ngonga ekoki biso bana na yo na kati na mboka Allemagne na tina mususu te tango ekoki tolakisa baye yo ponaki otaki mokolo to na yo basala mosala kati na elanga na yo zala na biso bande bandeliti suka na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo amen na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo na koki kosala mosala yango te soki ordre de mission etangami te na yango na kobenga lisusu papa modérateur alika liboso po te atangela biso ba ordre de mission mibale pamba te décision ezomaki mokolo moko te ya Francfort ezalaki ya liboso pe ya Düsseldorf nde landaki tosengi na papa modérateur alika liboso papa diacre diafwa leka liboso na komba tata mwana pe tata molimo mosanto tokotanga ndingi toyoki et pas chargé de mission apesi soni satotanga. Église de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé spécial papa Simon Kimbangu, fondée à Kamba le 6 avril 1921, siège international. Le chef spirituel représentant légal, ordre de mission numéro 082 bar EJCSK bar CS bar 01 bar 124 bar 12 SC bar 2025. La personne dont le nom, post-nom, prénom et qualité repris ci-dessous est chargée d'effectuer une mission de service pour les comptes de l'Église de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé spécial Papa Simon Kimbangu à Francfort, en République fédérale d'Allemagne. Il s'agit de Révérend Kawoko Sakwameso Nixon, conseiller en charge de relations publiques dans mon cabinet résident en République fédérale d'Allemagne. Motif: installer le membre du bureau paroissial de l'Église de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé spécial Papa Simon Kimbangu à Francfort. Fait en Kamba le 3 juillet 2025. Le représentant légal Papa Simon Kimbangu Kiangani, chef spirituel. Tolikina, autre Balé. Église de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé spécial Papa Simon Kimbangu. Fondée en Kamba le 6 avril 1921, siège international. Le chef spirituel représentant légal. Ordre de mission numéro 110 EJCSK bar CS bar 01 bar 124 bar 12 SC bar 2025. La personne dont les noms, post-nom, prénom et qualité repris ci-dessous est chargée d'effectuer une mission de service pour les comptes de l'Église de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé spécial Papa Simon Kimbangu à Düsseldorf, en République fédérale d'Allemagne. Il s'agit de Révérend Kiasuka Woko Nsakwameso Nixon, conseiller en charge de relations publiques dans mon cabinet, résident en République fédérale d'Allemagne. Motif: installer le membre des bureaux paroissiaux de l'Église de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé spécial Papa Simon Kimbangu à Düsseldorf et à Berlin. Fait en Kamba le 2 août 2025, le représentant légal Papa Simon Kimbangu Kiangani, chef spirituel na combattant appelé mon centre. Merci Papa Diacre. Tolandi ba ordre de mission na yango tozali na batambusi oyo bambuta ya ba paroisse bamoni ete bakwa kozobonganga
to ba misusu pe bakoma ba kapita na yango to kobanda na eteni wana nde to koya kosukisa na grade ya pasteur oyo nzambe na biso tata Molimo Mosanto achaki mokolo to na ye na paroisse ya Düsseldorf tozali na papa Ben Andi Kikaya Mvwama lingomba esepeli kokomisa yo nkengi papa leka liboso. Tozali na papa Raphael Mbengi mena banza zalite nde bango mibale lingomba esepeli kokomisa bango bankengi na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santo batata pe ba mama liboso na biso tomoni papa nkengi azali jeune tokoloba ye azali nanu jeune mais ndenge ni na komi nkengi lelo nkengi lingomba soki etali emoni ete kati na bandimi ezali na bandimi oyo bazali na bizalele malamu etamboli malamu pe bazali capable ya kosala musala ya nzambe bango nde lingomba pona koleka na etape ya liboso oyo tobengi nkengi musala ya nkengi esengaka ozala motema malamu ya liboso yango wana ya mibale ozala boboto na mutu nyonso ya misatu koyeba kosambela pamba te na kati ya lingomba yokomi lisu ya lingomba kokengela bandimi koyeba banani bazali na bokono banani bazali na sante malamu koyeba bakombo nyonso ya bandimi donc yambo pasteur ayeba bandimi nkengi deja mutu ayebaka esika nini mundimi avandaka kombo na adresse na numero ya ndaku ya avandaka bakombo nyonso ya paroisse esengeli ezala na liste ya nkengi soki nkengi ayebi ete na paroisse seke ozali na paroisse wana te bakalite eza ebele mais oyo topesi ya misatu oyo ezali capital esengeli azala motema malamu ya mibale esengeli azala boboto pe ya misatu koyeba kosambela pamba te bisika bango batambolaka esengeli bayeba kosambela bakokende kosambela mpona bato baza na bokono bakosambela mpe na bato baza na bopito baza na baprison bipai na bipai soki bayebi kosambela te bakosala musala yango ndenge nini mpe bayeba mpe koteya pamba te bakopesa mpe mateya esika bango bazali kokende mpe bayeba mpe kobomba basekele ya profession ya musala bango bazali kosala elingi koloba te ke soki oyebi likambo na kati na baparoisse na bandimi yo mutu liboso bandi kopanza yango partout zwa rapport na yo kende kopesa yango pa ya longi responsable ye mutu akomema yango pa ya selo soki mwaya kokata likambo yango ezali te eleki epa ya pasteur tobondela na kombo tata mwana pe tata Molimo Santo nzambe na biso liboso na biso tomoni papa nkengi ya solo nzambe musala ezali ya pasi kasi lokola azali mwana na yo aponami na nzela ya batemo ya se yango na papa zala na ye lata ye na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santo amen. Na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santo toleki na bayeba oyo lingomba poni pote bazala na etape ya liboso tobengi batei to balongi na yango na paroisse ya Frankfurt tozali na mama Panda Kimbela aleka liboso tozali na mama Mwanenga Gertrude aleka liboso na paroisse ya Düsseldorf tozali na papa Batantu Kiesi Fernand Medar aleka liboso tozali na papa Dialunga na Paul Salomon tomoni azali te kombo na etangami tozali na papa Antonio Guilherme Pinto Fioti aleka liboso na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santo batata pe ba mama tomoni liboso na biso batata pe ba mama batei o tobengi banlongi ebandeli ya bonganga donc kati na bango basi basali musala kikengi bamonani ya solo ete bizaleli na bango pe musala na bango ezalaki malamu yango bambuta bavandi babi tango ekoki babanda bonganga o ezali grade ya liboso na mukuse maito tangi tolobi pona bakengi esengeli ezala pe kati na bango tobakisi lisusu ete koyeba koteya
esengeli bayeba koteya pe bateyaka déjà parce que musala basali ya bakengi bayebaki koteya bandimi kolanda bandimi epai bazali kopesaka bango mateya ezala na bandaku ezala na bahopito ezala bipai na bipai po te baye bazali déjà bandimi bazwaka rappel ya mateya baye pe bazali nano bandimi te bayeba ndenge nini lingomba ezali ndenge nini tokoki kozala bacroyant kimbangiste yango wana kati na bango tolobi esengeli bayeba koteya bazala exemplaire na maloba na bango na etamboli na bango na evandeli na bango bazala irréprochable pe ya suka tolobi bazala na bosolo longi azali mutu alobaka lokuta te longi azali mutu oyo azalaka toujours na bosolo na monoko na ye soki alobi likambo eyokani ete azali nganga nzambe pamba te soki longi aza mutu ya lokuta tia kokende koma pasteur akozala kaka mutu ya lokuta mais longi esengeli azala mutu na bosolo alobaka toujours solo na monoko na ye po te nzambe akwa kosepela na mosala na ye sete nango tokopesa basilabris soki ntango ekoki bakotanga na mikanda ndenge nini longi esengeli asala na mosala na ye pe avanda kati na bandimi tobondela na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo nzambe na biso papa Simon Kimbangu Kiangani liboso na biso papa batemo ya sepe batemo ya likolo batata longi pe ba mama longi ezali etape ya liboso ya bonganga kasi papa esengaka motema munene yango wana papa maitolobi zala kati na bango pesa bango nguya longola bobangi kati na bango pote basala musala na yo ndenge longobani pote bakokozela yango lifuti na mokolo masuka na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo amen. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo toleki na etape ya baselo o tobengi badiacre to badiaconesse na yango tozali na paroisse ya Frankfurt pe paroisse ya Düsseldorf na paroisse ya Frankfurt tobengi mama Malendi na Beakina aleka liboso tobengi mama Nzuzi Adrienne aleka liboso na paroisse à Düsseldorf tozali na papa Manuel Malungo André aleka liboso tozali na papa Landu Diakese Martin toyebi azali te azali empêché yepe tokomemela ye sango tozali na mama Bijou Kumbi Benjamin Benzau Panzi yepe azali te tomemela ye sango tozali na mama Sunda Tondo aleka liboso na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo batata pe ba mama tomoni ba mama pe batata selo oyo bazali liboso na biso bango basali mosala ya kilongi mbuta batango ebele lelo bambuta basangani balobi esengeli bakende na grade ya diacre to selo oyo ezali grade oyo landaka pasteur ya suka selo azali pasteur assistant donc soko miselo liboso na yo oza komona na déjà pasteur pamba te makambo nyonso oyo pasteur asalaka selo kosala yango sauf kosalisa baptême pe kolesa communion mais nyonso etikali kosalisa mariage kopambola bana kokunda bibembe pe bongo na bongo selo akosala yango donc soki mutu abengami déjà selo bandimi to lingomba eza komona elongi na ye ndeko ya pasteur donc azali lisusu moto ya mukete akomi mbuta munene na kati na lingomba esengeli bato batangaka kati na ye motema munene selo esengeli ayeba lingomba malamu parce que soki selo ayebi lingomba te tango pa kokoma pasteur lingomba ekotengama selo esengeli ayeba lingomba ndenge abandi na longi kuna ntango bakozwa basilabisi bakoyeba nini oyo longi asalaka ndenge totuki koloba
bango basi baleke tapo wana bakomi baselo lelo. Donc esengeli bayeba lisusu lingomba malamu na molimo tina makila po basala bambeba te na kati na lingomba. Eselo esengeli azala muto alobaka pamba te. Batu soki batali balobi papa selo to mama selo azali. Pasteur azala te, mais bazomona déjà elongi ya pasteur na nzela ya selo. Ezaleli na bino, etamboli na bino, il faut refléter tata molimo mosantu. Batu ba sepela, tolo bateke batu mokili ata ba sepela na bango te nzamba ko sepela. Batu mokili bango nde bazalaka ba témoin ya nzambe. Soki bazo sepela na yo pete, c'est que likambo ezali. Ata bango nyonso te, mais yo lukata 70% oza na raison na misu ya nzambe. Mais zala teke batu mokili bazo linga yo te, yo pe oza muto bambeba na bambeba ezali malamu te. Kasi soki nzambe atali alobi batu ba mokili bazo linga yo te, mais ye azana sembo akotambola ka malamu, azana limemia, azana botosi. Wana ata basali nyonso nzambe akotikala kwa abandonner yote. Yango wana batata na ba mama mukumba bozwi ezali ya munene. Bosakana te ndenge bozalaki nanu balongi baselo bakengi lelo bokomi ba pasteur assistant tobondela. Na kombo tata mwana pe tata molimo santo. Nzambe na biso papa Simon Kimbangu Kiangani. Tozongisi matondo mingi kati na biso. Pamba te ozali monene ozakolakisa biso bolingo na yo. Ndako ekoki topesa bana na yo mbote. Leka na kopesa bango bote. Oyo ya mabe longola kati na bango. Ya malamu banda lelo elata bango. Nguya na yo elata bango. Basala bonganga oyo ya ki pasteur assistant. Oyo tobengi baselo. Na ndenge ezali bolingo na yo. Na kombo tata mwana pe tata molimo santo. Amen. Amen. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo tokomi na etape ya suka na bonganga. Tozali na décision ya chef spirituel na lingomba na biso Nkengi, Longi, Selo bakochamaka na kati na paroisse. Kasi grade ya pasteur ezali kaka na pouvoir ya ye moko chef spirituel tata mokonja bule mutu akopesaka grade ya bonganga ya pasteur. Yango wana tokotanga décision na ye ya moto tanga kombo ya moto oyo nzambe na biso esepelisi ye akomisa ye pasteur na mokolo mwa lelo. Église de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé spécial Papa Simon Kimbangu, fondée à Kamba le 6 avril 1921. Siège international, les chefs spirituels, les représentants légaux. Décision numéro 152/EJCSK /CS/01/124/12-SC /2025 portant élévation au grade du pasteur au sein de l'église kimbanguiste dans la paroisse de Francfort en République fédérale d'Allemagne. Na épargné bino na ba vie na ba arrêté. Vu la nécessité et l'urgence, article 1er, est élevé au grade de pasteur au sein de l'église kimbanguiste de la paroisse de Francfort en République fédérale d'Allemagne, la personne dont les noms, post-noms et prénoms suivent. Amsini Sadiki, article 2, le directeur de cabinet du chef spirituel et représentant légal de l'église de Jésus-Christ sur la terre, par son envoyé spécial Papa Simon Kimbangu, est chargé de l'exécution de la présente décision qui entre en vigueur à la date de sa signature. Fait en Kamba le 24 juin 2025, signé le représentant légal Papa Simon Kimbangu Kiangani, chef spirituel. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosanto, tomoni liboso na biso papa pasteur. Papa azalaki diacre, asali musala mingi, surtout na paroisse à Cologne. Esika ya évolué makasi. Lelo esepelisi tata mokojabule akomisa ye pasteur. Papa pasteur ozali liboso na biso, tolobi déjà nyonso tobandaki na bakengi, balongi, baselo.
lelo yo komi na grade ya suka na lingomba kimbangiste grade mususu ezalité à part pasteur ou alors comme chef spirituel mais to comme ka chef spirituel te pour comme chef spirituel et sengeli ozala d'abord na makila ya papa Simon Kimbangu et puis mokitani na yo to prédécesseur na yo atikala ko tipo na yo to sala ka élection te nzoka nde biso tozaliawa tozana makila wana te pe tozana testament wana te donc grade ya suka ezali na lingomba na biso ezali pasteur yango yo papa Amsini Sadiki lelo akomi na yango papa pasteur lingomba mobimba eza komona papa Simon Kimbangu Kiangani à travers yo tokanisaka ta mosusu grade ya pasteur ezali grade ya kosakana nzoka nde lingomba mobimba so bayebi ke wana pasteur bazomona papa Simon Kimbangu Kiangani kati na yo bazomona papa Kisolokele Lukelo kati na yo bazomona papa da Lugana Kiangani kati na yo bazomona papa da Ngenda Kuntima kati na yo elateli na yo bato soki batali babi wana pasteur evandeli na yo bisiko vandi ezala kaka teke awa na paroisse soko ye okomi pasteur mais pas yo vandaka musala ko swana kana baninga ko bunda kana baninga même na ba métro musala na yo ko swana na ba contrôleur ko swana ko ofuti tikete pasteur kimbangiste e koki ko zala kati na yo te e motema munene ne tulobaki na baselo pasteur azali mundo azaka motema munene pasteur wa silikaka azali pasteur te azali mopona metata molimo mo santo te pasteur oya molimo mo santo bokomona ye ata ba fingi ye ata ba choli ye ata ba tongi ye azalaka toujours na komi kitisa limemi akati na ye tobondela na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo nzambe na biso papa Simon Kimbangu Kiangani tozongisi matondo mingi epai na yo tokomi na grade ya suka ya pasteur mwana na yo poni moumbo na yo papa Sadiki lelo yeyo tolakisi na miso banzeneneke ya sepe banzeneneke ya likolo pote biso banso tomona mokumba ya musala yo pesi ye tika te nzambe ozala na ye nguya na yo elata ye ebandeli ya musala kino suka azala molende longola bobangi kati na ye elembo tshana elongi na ye ngengaka ntango nyonso na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo amen, amen. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo tozali na ba décision ya chef spirituel oyo azwaki banda le 31 juillet pe le 2 juillet dans le 24 juin na mboka Nkamba tokobanda kotanga décision ya paroisse ya Düsseldorf pamba te bango nde baza mwa ebele bongo tokokende na paroisse ya Francfort tokoparne bino na bavina barrêté pour temps. Église de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé spécial, Papa Simon Kimbangu, fondée en Kamba le 6 avril 1921. Siège international. Les chefs spirituels et représentants légaux. Décision numéro 187 bar EJCSK bar CS bar 01 bar 12-SP bar SC bar 2025 du 31 juillet 2025. Portant nomination de membres de bureaux paroissiaux de l'Église de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé spécial, Papa Simon Kimbangu, en République fédérale d'Allemagne. Vu la nécessité et l'urgence, décide. Article 1er. Sont nommés membres de bureaux paroissiaux de l'Église de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé spécial, Papa Simon Kimbangu, en République fédérale d'Allemagne, les personnes dont les noms, post-noms, prénoms et paroisses sont repris ci-dessous au regard de leurs fonctions. Paroisse Kimbangiste Düsseldorf. Miansang Mvwama Leblanc, pasteur responsable de la paroisse. Allez Kaliboso. Batantou Kiese Fernand Médard, secrétaire de la paroisse. Allez Kaliboso. André Malungo Manuel, comptable de la paroisse. Allez Kaliboso.
Kundi Rosa Anifa, caissière de la paroisse, à Kaliboso. Kingani Ndomba si patience, diaconesse responsable de la paroisse. Azana Mobembo, Azana Kinshasa, Azongi Nanute, Azonga la semaine prochaine. Et pour Nakosukisa, le combo Simao, catéchiste responsable, Sokazali, à Kaliboso. Article 2. Sont abrogées toutes les dispositions antérieures et contraires à la présente décision. Article 3. Les directeurs de cabinet du chef spirituel et représentant légal de l'Église de Jésus-Christ sur la terre, par son envoyé spécial Papa Simon Kimbangu, est chargé de l'exécution de la présente décision qui entre en vigueur à la date de sa signature, faite en Kamba le 31 juillet 2025. Le représentant légal signé Papa Simon Kimbangu Kiangani, chef spirituel. Tozali na mukanda ya directeur de cabinet pour nakolakisa ete décision ya papa tangu yi asali décision assigné mukanda pe directeur de cabinet azali d'accord na décision ya mokonjabule pambate isala makailongo na cabinet na papa donc babalani bangomi balé sengeli totanga pe notification pour nakoloba ete décision ya papa isa mayuya te kasi uti ya solo pe cabinet ayebi yango. Toleki na décision ya mibale ya mokonjabule pour la paroisse à Francfort. Église de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé spécial, Papa Simon Kimbangu, fondée à Kamba le 6 avril 1921. Siège international. Les chefs spirituels représentants légal, décision numéro 153, bar EJCSK, bar CS, bar 01, bar 124, bar 12-SC, bar 2025, du 24 juin 2025, portant nomination de membres du bureau paroissial de l'Église de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé spécial, Papa Simon Kimbangu, à Francfort, en République fédérale d'Allemagne. Les chefs spirituels et représentants légaux de l'Église kimbanguiste décident, article 1er, sont nommés membres du bureau paroissial de l'Église de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé spécial Papa Simon Kimbangu à Francfort, en République fédérale d'Allemagne, les personnes dont les noms, post-noms et prénoms suivent au regard de leurs fonctions. Il s'agit de Amsini Sadiki, pasteur responsable de la paroisse à Kaliboso. Maman Nzouzi Adrienne, évangéliste de la paroisse à Kaliboso. Panda Nsimba Kimbela, secrétaire de la paroisse à Kaliboso. Mwanenga Gertrude, comptable de la paroisse à Kaliboso. Malendi Nabeakini Séraphine, diaconesse responsable à Kaliboso. Article 4. Sont abrogées toutes les dispositions antérieures et contraires à la présente décision. Article 3. Les directeurs des cabinets du chef spirituel et représentant légal de l'Église de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé spécial, Papa Simon Kimbangu, est chargé de l'exécution de la présente décision qui entre en vigueur à la date de sa signature. Faite en Kamba le 24 juin 2025, les représentants légaux signés Papa Simon Kimbangu Kiangani, chef spirituel. Tous les qui ont la notification, il y a directeur de cabinet. Les cabinets du chef spirituel et représentant légal, Kamba le 2 juillet 2025, numéro 656, bar EJCSK, bar DC, bar 12-SC, bar 2025. Batatana ba mama, mingi ya koloba ezalité. Kasi tokozwa verset biblique au ezalina 1 Corinthiens chapitre 14 verset 26. Paul akomaki mukanda o na ba Corinthiens ba Korinto natina na kokabola misala ya bandimi na kati na iglesia to na kati na lingomba. Boye bandeko, ndenge nini bosengeli kosala tango bosanganaka moto na moto azali na mosala na ye. Koyemba nzembo bazali, kopesa mateya bazali,
koyebisa basekele ya Nzambe bazali koloba monoko eyebani te to kolimbola yango batata na bamama oyo ezali ndenge Paul akabolaki misala na ntango wana na bana ba Yuda kasi biso pe papa Simon Kimbangu na lingomba na ye akaboli moto na moto étape na étape ndenge boyoki na ba nomination na décision mokonjabule mutu na mutu songolo musala na ye songolo mutu mpakala musala na ye mpakala elingi koloba ete ordre ezali établi na kati na lingomba na paroisse na biso eza na biteni misato ekambaka lingomba toza na bureau paroissial oyo tomoni liboso na biso tozali na conseil paroissial oyo esangisi bureau paroissial oyo eza liboso na biso pe bacharge ba mouvement na ba pasteur ba diacre ba longi na ba kengi wana babengaka yango conseil paroissial pe assemblée des chrétiens oyo babengi lukutakano ya bandimi yango nde kotambulisaka lingomba donc Nzambe na biso tata molimo mosanto asi atrasa ligne de conduite musala yango ezali pasi te ezali très facile soki moto na moto azali ko respecter musala na ye ndenge Thomas Paul alobi ba misusu babongama babotama pona koyemba kati na lingomba na biso tozala misala ya ndenge na ndenge ba pied gauche bazali ba musicien bazali ba kengi bazali ba protocole bazali ba bongo na bongo ba scout ba choriste ba kengi ba longi ba selo ba pasteur tala ndenge Nzamba kabola musala kasi ndenge Bible peza koloba soki bosangani bolobi liloba moko bokangi likambo ya kitoko tango kekende pa bakulutu epa ya Nzambe na biso akoloba ezali malamu mingi bosala se bongo moto akoki kolongola yango lisusu te bambuta bino ne bambuta likolo na ba paroisse bino esengeli bozala ndakisa lingomba oyo batata na bamama eza ya molimo tomoni bamisusu bazalaki bakengi bazali liboso na biso bakomaki balongi bakomaki baselo bakomaki bapasteur bagrade ecclésiastique elongwaka te kaka soki osali mbeba okwei na mobeko ya lingomba wana nde grade na yo ecclésiastique elongwe mais fonction lelo tomoni oyo kuna za comptable lobi akokoma caissier oyo kuna za évangéliste lobi akokoma pasteur responsable bino nde elongi ya tata molimo mosanto totambusa bandimi na solo na limemia na bokebi nyonso esika bino bozali bamonaka elongi ya tata molimo mosanto tobondela na komba tata mwana pe tata molimo mosanto Nzambe la biso papa Simon Kimbangu Kiangani tomoni liboso na biso banganga Nzambe bambuta ya minene oyo poni biso ba témoin ya sepe ba témoin likolo tomoni topesi mate ya ndenge ezali bolingo na yo tango ekoki tongi topesa bango mbote latanga ina zali kaka simple instrument mbote ezali ya yo kimia pe mapamboli nguya surtout elata bango kobanda tango kino tango ezangi suka na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo amen.
Tobondela. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosanto. Papa Simon Kimbangu Kiangani ya solo tata molimo mosanto biso tozongisi matondo epai na yo. Cérémonie tosali ya sacrement bisika ebele tango mosusu soki yo nzambe ozali te ebimisaka pasi pamba te koyima koswana pe kobunda kasi nzoka nde tango yo ozali na biso elekaka na kimia bonzoto yango nde kosalaka bokabwani kati na bandimi kasi soki badimi balati molimo biso nyonso tobengamaka bana na yo pe likambo na yo ekendaka malamu obatelaki biso na ebandeli continue kobatela biso pamba te programme ezali nanu molai na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo amen.